Soso nanga ebeli. Oh, regardez-moi ça. Bien. Oh, vous mettez un cadeau nanga moko na bana bango, merci beaucoup. Pe poulet na biso ya poto, surtout ba poulet ya pete, ezaka na zei mingi comparé à oyo ya makasi. Vraiment carton moko sur la sakelo comme moko kitoko, eza na kati ya box oyo. Perrique oyo eza vraiment différent que na perrique auto là. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Boniba été, et kende bien, yanga peso kende bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobate la mikolo oyo moi, le tozaki na 30 degrés na UK et lelo je pense toko na ba 28 lelo donc moto vraiment mikolo o na UK za makasi mais to enjoy hein, to enjoy binsamo ba bloko la so ba couleur et ça la kaka bien voilà moi bubu na nga on a là comme ça, j'aime bien parce que o ezo karanga nzoto tezo l'excellent mon pépé partout. Mais dans la vidéo, les vidéos m'ont sponsorisé. Les biso les perruques m'ont vraiment différent. Et les biso comme ça, on a bien tout le monde les ali. Na moni package nanga obozo mona comme ça. Les ali Unice, les biso paquet obozo mona. J'aime bien vraiment quand ma salle yango pour voyager nango. Ça vraiment qui tourne comme ça, bien emballé. J'aime vraiment. Et nakati, toko fongola total à ceux qui les ani nakati. Donc voilà, c'est comme ça. Oh my god, I just love it. I love the color. Et couleur, ça a vraiment été ok. Comme mon niouane, c'est encore un emballage. Mon sous-sous, c'est un emballage à satin. Et batiri biso kombo nango Unice. Donc voilà, c'est comme ça. Et nakati encore, toko formula les sous total ce que ça dit nakati. Voilà, nakati lisusu, parce qu'on a box na biso vraiment bien emballé. Pour l'emballage, je peux se bango 10 sur 10 parce qu'on a emballé vraiment perruque na biso vraiment kitoko, ok. Et comme ça, carton na biso ça vient comme ça avec biloko oyo ezali nakati. Donc voilà, le kaliboso oto zali nango to na paquet na biso comme ça o Unice apesi biso nakati a paquet oyo. Tozali na oyo ezali ba fake nails, to na manzaka comme bomoni et to na elastic band et tozali na oyo ezali HD wig cap, to na HD wig cap bomoni wana et na kati ya carton na biso comme bomoni carton na biso tokolongola awa tozali na oyo ezali perruque na biso et na se awa lisusu tozali na oyo ezali peignoir. Voilà, to na peignoir na biso comme ça na couleur pe ya rose. Hey, Unice bosali couleur nanga préférée couleur rose. Donc voilà, to na peignoir pour na été ba peignoir à satin comme ça va vraiment bien na ko utiliser ba les belles dames et na singa nango. Et donc oyo est important, ezali souk na biso ça vient comme ça na chassé comme bomoni. Et na kati ya chassé na biso na kolongola suki na chassé, suki na biso ezali ya cœur. Donc suki na biso ezali cœur, ça vient comme ça. Oh my god, I love the color. J'aime bien la couleur. Couleur ezali couleur noire. Comme Bobby Kinga vraiment na lingaka mingi couleur noire. Donc ça vient comme ça. Et perruque oyo c'est différent. Perruque oyo ezali V4, ok. Donc ezali V4. Bakati on a ndenge ya V. Donc ezali vraiment perruque différent. Perruque moko vraiment facile pour na kolata. Ça vient comme ça. Devant ça vient comme ça. Comme bozo mona bakati ya mona V. Et na kati nango ça vient avec ba pince wana bozo mona na kati. Et na sima nango aussi ezoya na pince moko na sima et ezoya pe na elastic bands, ok. Eza tokokata bisika oyo batieli biso ba singa wana tokokata yango mpona kolata perruque na biso, d'accord. Wana na kati oyo ezali ba singa wana oyo ekangaki et na perruque na biso pe tozali na oyo ezali singa ici na suka comme élastique, ce qu'on a bien dans pour serrer dans mutu. Donc voilà, on a bien donné sur côté. Donc là ta perruque nanga. Après na kozonge la bino.
perruque na ngandi naza bona kanya mona ba pince awa liboso comme bomoni na kanya mona ba pince awa donc déjà bo perruque na ngata mon pépé bomoni et kokwea te parce que evandinga déjà très bien. Evandinga vraiment très bien perruque moko vraiment sans tout passer bato bolinga colté o eza vraiment perruque moko très bien pour na bino. Donc eloko na ko sala nazo benda sikoyo basuki na nga comme bobi kinga na cheveux mingi ya milai te. Vraiment facile, non la tia perruque facile beauté, ils ont tellement facile na kotia et j'aime bien couleur, ils ont comme dans le but qui ba information na nyonso et que vous en a assez ya vidéo ce que nous sommes la perruque oyo, ben information nyonso perruque na biso vous en a assez ya vidéo na biso. Donc perruque na ngai nazali na elastic band, okipe okangango comme ça, ezongi sima. Oko tchon élastique pour tout so banga ba ke la rose ekokwea te parce que ba pince nango o ba saleli yango za tellement makasi. Oh j'aime bien vraiment. Oko kanga comme ça na sima ba pince nango o ba saleli yango za tellement makasi ba les belles dames ils ont pas batongi yo suki mais batongi yo suki te quand bobi ki yango na suki ya mikose bongo yo so za suki ya milai ko kanga ngo koma do ko kanga ngo vraiment makasi ekokwea te. Oko sala ngo comme ça zongi ngo sima oboki ba kierli non liboso ma belle ça vraiment perruque moko kitoko nga comme na bike boko banda ko mona nga nango parce que na moi comme ça nga na ko kana nga perruque na ko kai sou perruque te. Donc perruque o les aloko ma best friend parce que ya moni na banda obima nango netala na ko sala eloko comme ça na perruque nanga et ko sala kitoko code promo na biso na perruque oyo ezali UNAS 24 donc otia mona se ya vidéo UNAS 24 na bato o bo sepeli nango pono ya ko 18% na perruque na yo okosomba bale belle tobi ke moi e bandi moto e banto na psa pe ke basuki na biso etikala libanda perruque oyo is the best pour na temps o to komi na ngona été comme ça ils a vraiment the best so za ka moto linga ka vraiment mais tout pas cité bon moni comme na perruque na vite fait dans 10 minutes la perruque na yo et bien ce moment que to ko so ko lingi ozala suki milai donc j'aime bien et perruque o ekanginga vraiment bien na mutu donc attends na libanda mon pépé ma casse perruque ko ko était parce que ekanginga ba pince on a vraiment to sentir vraiment que ekangi na mutu I like the wig I really like it. Merci beaucoup na UNAS na perruque o botindeli biso perruque o beaucoup banda ko mona nga na ngo air nyonso na ba vidéo OK rien à dire tala ndenge suki nango ekendenge moko couleur a suki nango ekendenge mona couleur a suki nanga eloko pe sepeli singa ngwana ke vraiment ndenge mona couleur a suki nanga perruque moko vraiment facile na kolata mutu pasi ezate. Ok ma belle, on a tout ce qu'on a cuisine nanga na yako sala soso parce que mikolo tellement mo ezaki makasi na ki mana poso lamba te na yeto na zaka ngamoko na ba moto na zo kokate kozana na ba recho na biki na sala ta moi soso moko rapide parce que ba na nga balinga ka vraiment soso surtout Kylian alinga soso na nga mingi na sala ngo na mina sala moi soso na moi loso riz chinois na pomme de terre donc voilà on a somba ki soso na nga na bimisa ki on a pourquoi et là na zo longola ngo ba poso et style déjà ice c'est un style glaçon et na zo longola ba poso ko regarder do ba poso mais na mona ki ba poso ngo zaki vraiment sikate na mona ba poso ngo zaki moi kalape zaki na ba poil ebeni na mona musala ko nika ba poil donc c'est ça qui na longola na ba poso après wana na comme ko longola ba zei mutu mo kalisa ki na ki la rose poulet za kana ba zei te ma belle ta la vidéo au mona ba zei ndezo bima na poulet ezalaka na zei donc voilà poulet faut bien nettoyer pour mona ki premièrement ya poulet eza na couleur moko vraiment ya marron eza na couleur ya kitoko te mais tant que zo sokola ngo komona ke mai ekokoma pembe pe poulet na biso ya poto surtout ba poulet ya pete ezalaka na zei mingi comparé ya oyo ya makasi donc voilà wana nazo nettoyer ba poulet na nga comme bozo mona zei tala zei ndezo bima regardez moi ça o nyoso o ezali zei ya poulet donc voilà na ko nettoyer poulet na ngai après on a ko chango baline pour que to assaisonner poulet na biso.
Ok ma belle, après qu'on nettoie poulet comme on na sokoli yango pe na vinaigre, après wana na tiango baline et na koyasko kozwa tissu nanga na pangusi poulet pour poulet oyo ya pete kotaka mai, donc na pangusi yango pour que ton entier assaisonnement et kota vraiment bien. Après wana nazaki na moi demi keep manger na ngai na biki na salela ngo bika kaya moko fongoli keep manger o chenyo so tenda mbeti kalaka na bina salela ngo après na ekocha o ezali paprika et na ekocha pe o ezali ai na zape na ai na nga kombo moni et na zape na tangawizi kana sino ke ba ai na ba tangawizi na salela tube o na sombi yango na aldi eza vraiment ya fraîche mais j'ai ba nickel biso ba tiango na ba type comme ça eza vraiment très bien vraiment ba te konka 75 pi après na ekocha o ezali elengi ya poisson comme mon peut elengi ya poisson qui peut na saleli mais etikala kindambu na biki na silisa yango donc na tiango pe elengi ya poisson et na ko palola o ezali muscade donc muscade na ngezaki ya mbuma et na râpé yango kombo moni après na ko tia ndambu ya o ezali oignon nanga ya poussière ndena tie donc oki pocha oignon ya kopalola ya fraîche mais la préférence na tia nanga oignon ya poussière et na ko tia moutarde pona elembisa encore poulet na tia mingi te kombo moni na tia sema mokie parce que ce sont nangeze bilete et na ko pe ko tia o ezali mayonnaise donc ko tia mayonnaise ndambo ça la vraiment soso kitoko ce que ezali soso ya kotumba après na ko mélanger biloko nanga kombo moni na balusi biloko nyonso totier donc à la cirque bloco no et côté épice très bien après na meka ki na moni ke mungu ekokite et na kozwa o ezali onga ya poulet donc na tie onga poulet na biso bouillon wana et na ko rajouter o ezali huile ko tia o ezali huile après na mélanger poulet na ngai très bien après qu'on mélanger na meka ki na moni ke mungu na ngana gunanga evandi kitoko et na ko zipa yango kombo moni na tiango à côté pour que ton akoningana lamba yango ezala j'avais dit après na kokota siko na oza pomme de terre quand on dit que to sala pe pomme de terre na na chasse na pomme de terre ki na sombi yango e umeli pe na ndako ngabe e ko na ko beba ngana lamba ko na lamba poulet na sala pe na pomme de terre na ngai donc voilà on a la pomme de terre na ngaki no ya sika e umeli quand même 4 jours mais non e baby terre qui s'y poise comme on est que baby té donc voilà on a fongoli mai kombo moni poto na zo sala pomme de terre na nga na loti kango mbala moko na mai pour que échanger couleur te ezala toujours na couleur ya sika donc après que l'on la pomme de terre ba poso na ko sokola pomme de terre oui il faut toujours ko sokola to na ba choix te pour biloko ba simbaka au moins na simbi ko tama be masimbeli bino biloko de faut toujours ko sokola très bien après on a ko tika pomme de terre na nga siko na mai na ko sala ngo après mais na tika on a mai pour que na possibilité que pomme de terre échanger couleur OK après on a ko sokola sko biloko o miki na saleli comme bobi to na été comme ça ma belle nzinza koma eloko pamba nzinza koma soka ayemoka ayoki solo abimi ko benga bandeko ne banzinzi tomba kokotela bino na ndako fête nini wana donc voilà na ekonika seulement pas avant que nzinza elanga na ndako na ekonika na longola solo o ezalaki ya soso wana elongwa po solo fraîche ekota poto nzinza zoya azoluka solo azomona solo te lol Ok, bah les belles dames, on a dans la cuisine. On a la sauce, on a un riz chinois, on a pomme de terre. Donc, on a la grillage, on a grillé poulet. Donc, on a un four, on a un problème, mais on a la four. Donc, là, on a un papier o ezali ya non sticker pour na obeka pour na sokola sani on a katité na ko sala ngo pour na 2-3 fois pour na sokoli sani donc na kata papier oyo parce que tellement que non sala ngo trop au mona ernya so mona ko mo yo sokola ngo comme na ko lembisanga donc ça na ngo motia papier o comme ça pour aider na question que ben na longo ka papier o na boîte.
je vois pas qu'ils ont utilisé papier oyo. Je vois pas qu'ils ont utilisé papier oyo parce qu'ils ont ça la potato. Na sauce sika moko. C'est pas la potato, na sauce sika moko. Non, utilisé en côté. Na kasi commencer à sauce comme là. Le con on sa sauce et sika moko na potato na. Le con on sa la sauce na pomme de terre et sika moko on a utilisé papier on a témé le on sa na chocolat nzungu na oyo comme na bande ko sala lango. Na bana na c'est lango ba chips ba saucisse tout on en parce que potato on vend na kati na ko chape papier na che potato na kati mais je préfère que na cha kamba la moko na nzungu donc on a nazonika nzungu na nga on a tira ngo pomme de terre. Donc voilà. Après, pomme de terre, qui toujours na maï parce que naninga qui était qui échanger couleur. Si on vend ici pomme de terre sans maï, au moins qui pomme de terre et sous si cabouité et pour changer couleur, c'est ça que naninga qui était. Il y a on a tiré que mon maï et là qu'on a reçu là, na bois qui maï, na reçu pas ici. Kocha pomme de terre na ngata mo bouillon mon quoi hein. Ok, na recha ezali bouillon na nga vegetable. Bouillon vegetable ndam na pomme de terre. Pour nous sauter que pomme de terre na biso ezala pungi pungi. Et na kocha pe ezali ail. Voilà, bon ail. Et na kochape o ezali persil. Ya comment ya kokauka na che persil. Après na kozwa beurre. Donc na beurre nanga o na salela na cha beurre na kati. Avant que na cha beurre na kati, na so ningisa ngo pona mélanger. Voilà, peut-être on a biso pomme de terre nangé comme ça. Et donc on a ça là comme dans le vin en cocha beurre. So ngo cha beurre to cocha même huile, au cocha même spray, bah huile on a spray. Et on a problème timinga na ngo cha beurre parce que beurre a ça ka goût. Donc on a checké à 2 tartines à beurre comme ça, seulement 2 c'est bon. Après on a ko suko na o ezali green nanga on a lingango mingi parce que na bijou na sali la fourté. Oh vraiment, ils ont vraiment rapide, ils ont simple à nettoyer, c'est ça qu'ils utilisent en mingi. Compagnie OEP Sangango, ça fait presque 2 ans, ouais, 2 ans que de 3 ans je pense, ça fait 3 ans comme ça parce que l'histoire qui est 2 ans à 2 mois, donc je pense que ça fait 3 ans, 4 ans au ça fait vraiment longtemps mais ils ont vraiment très bien. Oh vous mettez un cadeau dans mon merci beaucoup. Na cadeau ba pesanga j'aime bien parce qu'on utilise moi mais sous je utilise forté parce que on a commencé dans tout sauf rien na c'est la ka oyo et fou na c'est la fou comme même sous je na c'est la parce que tellement que les gens na oyo fou na comme on musala pour nettoyer ko nika et tout na c'est la vraiment forté na comme mingi oyo o ezaka facile na ko nettoyer. Donc voilà, là on retient on to échauffer après vous nga biso ke to ajouter biloko na biso. OK, donc ma belle comme vous monique green nanga et commis add donc add vous ajouter sur biloko nous na kati parce que là c'est chaud. Donc voilà, là donc on là on a ajouté qui c'est tellement chaud et on retient ça n'a potato. Après na kuboka spray na oyo na potato et si les peut donc faut na somba mususu mais c'est bon.
Après na rocha sali. Voilà. Et là, on a la chicken. On a sauce on a saisonné qui n'a bino aussi. On a sauce on a kati. Mais on a retourné, on a mélangé encore. Et il faut na meka mungwa. Mungwa dange yoka ni vraiment té. Je pense que nous avons au moins qui magie encore. Donc non, parce que moi qui mange encore parce que ça n'a pas mungwa et ça vraiment na mungwa tes amis ils ont kolala. Donc mungwa les caca té quoi. Oh my god. Bisous de comment ekenge fait l'homme na mungwa. Tellement que to lingé sous mungwa té. De comment ekenge fait l'homme. Mungwa be mara trop de maladies pe. La pe qui ça bisous la mungwa to lingé que sous ba mungwa té. Na ko make encore. Yes, comme ça non qui se au goût. Et on va toujours mieux, il faut toujours qu'on make biloko nao avant que le lambango quoi. Donc voilà, ce sont habitués comme ça. Et là on a coché au sucre na moto. Donc voilà les belles dames. Pommes de terre zanase, sauce licolo et pommes de terre nanga ekolemba très bien. Après wana na kocha ou eza spray na sauce na kocha ou eza huile na biso bozomona ya spray comme ça, ya sunflower. Ya monde na zo salé là. Il faut toujours ce que biko bono c'est la grille oyo, il faut toujours que ça na ba huile o na ndako, eza vraiment important tant c'est la chips, c'est la sauce, c'est la nyoso ça pour ça huile oyo. Pour eza facile pour no ya ko spray. Comme vous avez un sili, mais c'est vraiment manqué. Voilà, et là, nous avons ici c'est ma bonne abana et de rôti kangotti et gobela dans 30 minutes. Oh, moto. Moto ndeza boye na préféré na ndako. Moto bonongo ba banda te sunte na koya. Ne ba te so ba bimande ni ba kendi ton eza moto comme ça na ko ka na moto te na obela pamba. Ok ma belle, on a sauce nanga et belly. Ouh, regardez-moi ça. Ebeli sera kitoko ekau kité. Eza moi juicy comme bozo mona wana. Regardez-moi ça. Ouh, eza vraiment juicy. Regardez-moi ça. Tant degré ebeli saka. Ebeli saka vraiment kitoko. I love it. Anyway, sauce nanga ebeli, noti kango ate no longolango. Tiango na sani. Et nase ce sont kitoko. Et nase to na pomme de terre. Pomme de terre na to tala na bolo sango. Et kota sauce wana. Non nga ke pomme de terre nga e kauka mondambo. Pomme de terre nga lembi. Non ça bolimbi sanga. Ndo ça da kuzi batala mnoko nite, OK? OK. Non, sa pomme de terre na moto, na ninge sa loka moko, esa loka mo ekawuki. Pour na moni on sauce, ninge sa loka moko kawuka. So na zong sanga encore awa na moto. Et wana na tika soso na nga boete, na kotia ngo chasser pour vraiment zo aider, eza chasser ya na somba on a temo. Eza bien pour se kangela biloko, vraiment très bien. Nazo recommander ngo.
Donc c'est vraiment facile pour la biseau comme ça. Et la tiki bloc on a comme ça. Ok, là on a qui kalou on a na tima futa. Et là on a tout ça là, ah on a tout ici, où est végétable on a tout ça là. Donc on a tout ici. On a tout ici on a checké ce que l'embi, oui et l'embi. On a la maille. Donc voilà, on a sali maquinanga comme bomoni. Na kitisi moto moto assez parce que on a posé que maquina en haut et cassa le quoi omelette. On a posé bon na kocha ba mix paper nanga oyo bomoni ya onde nazo tia ya vert ya rouge na jaune. Donc ya onde na kocha makinanga na kalinga ki yango na mwa bouillon na sali on a mwa bouillon déjà na beta ki on a mwa bouillon na koya kocha o eza mix vegetable nanga una tokisaki donc tango osala riz chinois na yo na koloba na koza na posa ki kalunga monene ki kalunga monene ezalaka dia parce que eza biloko ebele ezokota na place moko ce qui kalunga monene kozala mieux. Et nazotia oyo eza crevette toujours na moto mokie natie moto nanga na 3,5. Je ne te sotia moto no makasi omonaki biloko ne kozika. Kocha bouillon nanga ya vegetable ya onde nazotia et na kocha moi ail ndambu. C'est bon, là na tourner na mélanger. Et na kofinika ngo na kotika vraiment biloko nanga et toka parce que mayo eza na kati il faut kalinga mapona bakisi loso nanga. Voilà ma belle, après quelques minutes, on a ajouté l'osso. Donc, bon, on a l'osso, on a l'ambé quand on a nzunga l'osso. Mais on peut colamba pe l'osso, on mélange on peut na ba légumes balamoko, mais on a qui na ta on a tina concept de moto leke makasi. Donc, on a ça comme ça, c'est facile. Donc, voilà. Boye za la pe kana gumoko ma belle. Donc, là, on a kocha l'osso, on a la kasir que l'osso za la poto te. L'osso non, ebe la vraiment moko. Après, on a kocha light soya. On a mingi soya normal, mais soya normal, il y a double dans zaki na ngoto na kana oya light donc yango na yaki ocha oya light donc na tie light soya et ça là on vraiment goût kitoko et là il faut bien mélanger et ça la sert que l'eau son oignon so ezui soya donc voilà pour que goût et ça la partout donc tout comme vraiment na souka na vidéo na biso zaki vraiment plaisir ça la vidéo on a bino j'espère que bon enjoy regardez-moi ça l'eau sonanga c'est comme ça toujours na mota mukie l'eau sonanga et beli bon monique l'eau sonanga sangani très bien donc voilà na komina souka j'espère que vidéo est si bino kobo salate ko zala abonner ko aimer ko partager vidéo et ko sala nga bien makasi na ko ba question ko sali recette na comme ça sombata salata salade à côté mais na ko sabino te na ki moment na posa ko ta na cuisine tenga na sala ka ba sauce na nga obomoni wana mais avec salade comme ça ezaka vraiment kitoko bisous bye.